cherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître. Shalom, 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 topé simbote partout. Nzambe a pambola biso nyonso partout aux zoami, nzambe a sali biso ngolu. On a tokuta na mokona lelo, tokuta ni bobele na ngolu, ya nzambe na biso na bomo ito bondeli. Nzambe merci au sali biso ngolu, soso pona tokuta na mokona lelo, kembo lokumu ezonga pa ya we Saint-Esprit, zana biso elongwe bandeli pe suka, na kombo na Kristo Yesu Masiya mosusu azalite. Bobele yo Saint-Esprit, yonto simba kamitema, simba mitema kamba mute inensema pamba, Yesu Masiya lobela biso Saint-Esprit, kamba ebandeli pe suka na kombo ya Kristo Yesu Masiya. Amen. Nzambe abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na machanjoli, temi na biso ya lelo ezali lelo, kozongisa mabe na mabe te. Toyebi biso nyonso tu soki bato ebele to mukili ebele mabe ebele mingi e bato basala biso mabe mingi ebele ya bato basala biso mingi eza soki mutu asali yo mabe tolingaka kolimbisa te tozongisaka tolingaka kolimbisa te. Soki mutu asali ngai mabe na komona ke ye asali nga mabe nga mutu nalingaki ye mingi nga nasali ye mabe te nalingaki ye mingi nalakisaki ye bolingo nazwaki ye kamaradi kutu te nazwaki ye ndeko na nga to nazwaki ye kamaradi na nga ya motema to nazwaki ye bandenge ebele papa moni nayeba moko oyo na bandeki penza kotiela motema na ndimaki te akoki kosala ngai mabe moninga na ngai na ndimaki ndeko na ngai ndeko na ngai na botama na ye mama na ngai tata na ngai ndeko na ngai nasambelaka na ye donc mutu nyonso tu oyo nakoloba nalingaki mingi oyo na ndimaki te mobali na ngai mwasi na ngai nalingaki mingi oyo nandimaki te akoki kosala ngai mabe asali ngai mabe likolo asali ngai mabe nasuka na ye ndenge nini eza ndenge na ntango ya kala ezalaka soki totali na ntango ya kala ezalaki mutu asali yo mabe bazongisili ye mpe mabe mutu asali yo mabe yo mpe ozongisili ye mpe mabe asali mpo asali mabe ye mpe bazongisili ye mpe mabe me eza sikoyo na ntango ya nkolo yesu masiya nkolo yesu masiya ayeli biso bolingo bolingo elimbisaka eza kolimbisa kaka na ndenge ya pete te kolimbisa kaka soki na ndenge te kolimbisa vrema na makambo nyonso tu oyo mutu akoki kosala makambo nini makambo eza ebele oyo ke mutu mpona limbisa esengeli azala na bolingo ya nkolo yesu masiya oyo aza na bolingo ya nkolo yesu masiya te donki bobebani kaka mpenza mutu asali yo mabe yo mpe ozongisili ye mabe ndenge ezalaki na ntango ya kala me sikoyo toza nde na ntango ya nkolo yesu masiya tokosala ndenge nini totangi verse mpona esunga biso totangi na matie totangi na mukanda matie aleluya chapitre 5 tobandi na verse nango 38 balobi boye mateya oyo ezali mpona bato bazongisa mabe na mabe te boyoka boyoki te ke kala ezalaka boye soki moto atoboli yo lisu yo mpe tobola ye lisu soki moto papa toke malembe soki moto atoboli yo lisu yo mpo osali nini otoboli ye lisu mpo mutu wana asali mabe esengeli kozongisa mbala moko tokontine soki moto atoboli yo lisu yo mpe tobola ye lisu soki moto alongoli yo linu yo mpe longola ye linu soki mutu alongoli yo linu yo mpe longola ye linu donki mutu asali yo mabe yo mpo ezongisi ye mabe aleluya kasi ngai na ye koloba na bino boye boyoka amen
na lobi na bino soki moto asali yo mabe yo kozongu sile mabe te atamuke amen soki Alleluia. Moto abeti yo mbata na litama ya mosusu pesa litama mosusu etikali soki moto abeti yo na litama mosusu pesa pe na litama mosusu etikali donc soki moto asali yo mabe yo kozongi sa mabe te Kozungu sa mabete, bien sire mabe, to lisumu e botaka lisumu, mabe botaka mabe, me mutu oyo akoki kozungu silango eza ye moko nzambe. Eza biso to zwesika ya nzambe te, mutu asali yo mabe, yo zungu si mabe, non, bolingu akolo yesu masia, yangwe sengeli evwanda nakati na mitema na biso. Mutu azana bolingo yankolo yesu masia, azungu saka mabe, na mabete oya zana bolingo akolo Yesu Masia azongisa kama bena mabete na moni tokina verset tokelika kandenge wana katosu kende papa kotanga malembe malembe to continue tuzana to comme la 40 awa Yesu alubi boye soki moto alingi kofunda yo na tribunale azwa chemise na yo pesa yango bakisile kazaka amen amen Pesa ye yango, bakise la ye kazaka, suki mutalingi wakefunde na tribunal. Tomoni, ezana ma mingi sutu na tango ezo salama. Mutu, tango msusu, tokolo banzamba longi sio na likambo moko wabandaki kukubunda nango ya, oyo sali mabete. Petetre bateka kiyo lupango, balingaki bateka to, balingaki basala boye, okoti nango na prier ti, oke nango tina makambo, na kote ya kosa, banzamba longi sio, orokiperepe loko no makambo nyo soto. Meta msusu bakolo ba yo, ope sanzela, mutu wangu akota na prizo, toto libere ye. Meta msusu mutu wako mwona ke tike, ifa kota pe prizo, a soufri, a mwona pe pasi. Elingi kola kisa, nini. To continue. Alléluia. Na 40 balingu ke, soki moto asengi yo eloko, pesa ye yango. Amen. Soki alingi, adefa yango, eloko yango, pesa yango, defisa ye. Tozo continue. Na 40 balingu ke, boyoki te baloba boye. Linga moninga na yo. Amen. Koyina ete. Amen. Linga munguna na yo. Amen. Koyina ete. Linga munguna na yo. Linga muninga na yo. Po muninga na yo peko sara beti yo libaku. Ozo linge po nana beti yo libaku te po likambo ezate. Mukola ko beti yo kaka libaku kaka. Asali yo mabete suki yandenge nini. Kaka libaku ka ozimo na oyini ye. Donki eza mabe. Soki to tangi, to tali na seba lubike. Linga mungu nyana yo, mungu nyana yo nani? Mungu nyana yo, oya zoko sala yo mabe. Oya lingili yo malamu te, azo sala yo mabe, yo sali nwe loko te, mungu nyana ya kipakate. Mungu nyana ya lukwa kakaka kosala mutu mabe. Muta kosala mungu nyana yo na jaluzi na yo, kolobilo mabe, makambwe bele, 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 ya mabe mungu nyana mutu wa inako mungu nyana penza. Donki mbe, awa bibe lobike, linga mungu nyana yo tokiti papa. Balobi na biso, soki bongo, koza la penza, bana na tata, na bino, na likolo, babate ye, angengisaka moi na ye, pona batu ya mabe, pe batu ya malamu. Aleluya, ye. Kabula kate. Aleluya, kabula kate. Tala nzambe bolingwa nzambe. Nzamba lingi biso, abimisaka moi na ye, na batu wa mabe, na batu ya malamu. Tala ka mukili ndenge ezali soki totali bato mabebele bazana pe malabo moyi bato mabebele moye bimi pona bango bazo sepela bazo zwa mbongo bazo bala na bazo bota bazo nginda doki baza bie bele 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 nzamba bimi si moyi pona bango bata malamu na bato mabe akabula kate doki wane za bolingo nzambe esengeli bolingo nzambe ifo ezala pona biso tokolinga na biso te tokabona biso na biso oka sala nga malamu na zakane kaka bie ye mutu mususu te donki wana yango te bolingo nini oyo zamba lingi tozala nango to kontine alobi na biso pamba te nzambe anokisaka mbula na ye pona bato oyo basalaka malamu amen pe bato basalaka mabe ya ndenge na ndenge amen to kontine ponto tulo landa kande wana soki Alleluia. Bolingana soki bozo lingana kaka bato oyo bolingaka bino Lifuta na bino
Nzambe akopesa bino. Alléluia. Yesu alobi soki bato mabe bazalaka na bazalaka te na kati na moyi na seza lakaka bato malamu mbela linga koya te. Ayaki mikabaki amipesaki mbeka pona bato ya mabe nde babongola mutema. Yango awa eliko lobela biso esengeli na biso pe kolimbisa pe na bato ya mabe. Soki tozolinga na biso eloko nini litomba nini soki papa totangi soze sika wana pardo. Tu répètes d'accord. Soki bolinga kaka bato oyo balinga naka balinga kabino. Lifuta nini nzambe akopesa bino? Nzambe akopesa lifuta te. Soki to lingaka na lingaka oya lingaka ngai. Oya lingaka ngai te na kolinga ete. Yesu balinga ki ete, Yesu baboya ki ye, Yesu babokle ki so, Yesu bafinga ki ye, Yesu bayina ki ye. Me Yesu masia alingi bango kaka. Nzambe na bomo iba o balingi ete me ye alingi bango kaka pona babika. Soki to lingana kaka biso na biso na olingaka oya linginga lifuti nini oyo na kozwa epa ya nzambe to kontine. Ata bafuti mpaku. Basala kaka ndenge wana. Soki bopesa ka mbote kaka na bandeko na bino. Wana bosali likambo ya kokamwa. Amen, amen. Ataba oyo bayebi nzambe te basala kaka ndenge wana. Kaka ndenge wana. Ataba oyo bayebi nzambe te basala kaka ndenge wana. Soto tali bapakanu oya lingiye. Oya sunga kaye, oya lalisa kaye na tanga zui problemi, oya sunga kaye na tanga balisi, oya tanga bali, oya tanga tanga zara zana pasi, oya nyoso tu balesa naka, oya nyoso tu doki basunga naka, ye pia kusunga kaka ye, oya sunga ke ye wanaka pia kusunga na bango na bango basunga ka, wane zaba pakanu basala kayango kuto, epa ya Yesu ezate bana nzambe ifo diferansi ezala, po ba pakanu pe basala kayango, mais awa difaire ni différence mo na bana ya nzambe oyo bazolanda kolo Yesu masia Yesu azoloba wana yangote liloba nzambe zoloba nzamba zoloba wana yangote azokoloba po bapakanu pe basala kaka ndenge wana me malamu na bango kosuka na ngoka na kati na moyi na se awa ekomata na likolote kokoma likolote to continue alleluia Yesu alandisi alobi boye na lobi na bino bozala bato ya kokoka. Amen. Ndenge tata na bino ya likolo nzambe azali ya kokoka. Amen. Toza ya kokoka. Ndenge tata na biso nzambe azali ya kokoka. Tozala ya kokoka. Ndenge tata na biso na likolo azali ya kokoka. Poso kite. Donc tata na biso likolo alimbisaka. Tata na biso likolo alimbisaka me biso soki tokoki kolimbisa bangunya na biso te ndenge ni tokozala ya kokoka lokola papa na biso na likolo azali ya kokoka donc soki tozokoka kolimbisa bangunya na biso soki tozokoka kolimbisa ba oyo bazoyi na biso ba oyo bazotola biso tosali mabembo kote me bango bazosala biso ba biso tozokoka kolimbisa bango soki tozokoka kolinga bango wana tozaya kokoka lokola papa na biso na likolo azali ya kokoka me soki te wana tozali ya kokoka te. Donc esengeli na biso tozali ya kokoka lokola papa na biso ya likolo azali ya kokoka. Donc esengeli na biso tozongisa mabe na mabete. Nani oyo azongisaka mabe na mabe? Okoloba ke ngana sala na ngai mabete. Ngana yina na ngai te. Eza ye nde mutu asala nga mabe. Liko asala nga mabe tobeba na kaka. Liko asala nga mabe tokabwa na kaka. No. Mutu oyo surtout à reconnaître mabe na pusi ni pa nzambe nzambe alimbisaka ye. A part sa nzambe abimisaka moyi na mutu nyonso na wayebi na oyo ayebi ete. Na ba oyo babungi. Nzambe ye bango totali nekuluzu Yesu ndenga lelaki. Alobi papa limbisa bango bayebi oyo bazoko sala te. Bongo biso tolingi kolimbisa banguna na biso te to bato bayebi nzambe te. Eza na libota na biso. Mabota na biso. Eza na baka marade, ba quartier, ba côté belé, ba msusu nanu ba sosoli nzambe te, mente kona nga yo yebi nzambe. Ngana yoto yebi nzambe. Ngana yoto ndimela Yesu. Mendege ni ito zoko kwa kolimbi sa te, tozo zongi sa mabe na mabe. Mutu asali yo mabe moko boye. Totali awa, nalanda mutu moko aloba bate kaye lupango. Bate kaye lupango moko asomba na Afrique du Sud ya zaka na poto,
ya biye vivenda moko ya biye bateki ye mutu wana za mwana nzambe aza musali na nzambe mutu wana sali nini alimbisa ndeko wana limbisa mutu wana sala makambu wana ndenge wana za biye nzambe pe akose pe tali kamba munene ndenge wana ya mungu mukete ya ibele likamba munene me mingi omuna toko kakate ozomuna likamba ngo grave me nzambe alubili likambo gravite alubili likambo mokote oyo soki toko ki oyo ya mukio kukuko limbisa oyo msusu yoko limbisa tele ki munene no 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 totala mabe mabe nini oyo sala epa opusa na pape mine nzambe po nzambe alimbisa yo o sala ya minene mabe ya ebele oyo sala oyo nzambe ya kongi ko li opusa na pa nzambe nzambe alimbisa po kota na boko nzali kolo me yo zo linga ko limbisa te soki to ko limbisa te nzambe pe ako limbisa biso te esenge na biso to limbisa po nzambe alimbisa biso soki to ko limbisa te nzambe pe ako limbisa biso te to limbisa po nzambe alimbisa biso to tala mabe moko te ande kona likambo sala nga leki munene donki na kokoka skutu ko limbisa te wana mwaye to kota na boko nzali kole zate po nzambe yesu basi akufa ne kuluzu po na mabe na biso nyonso po na bato mabe nyonso tu se dépend mouton de Nazareli. Ba sasin, ba tue bele, ba miibi, ba tue bandumba, ba tue ma sumu nyoso. Soki mouta pousa ne pa nzambe, a rekonete nzamba limbi sa kaye. Donc yosi koyo, ko zongi sa mabe na mabe te temi na biso ya lelo. Eza ko zongi sa mabe na mabe te. Donc ye moko nzambe mutu azali ye mutu akojije mutu ye mutu soki mutu wana pusa ni pa nzambe abongoli mutema nzambe akolimbisa ye ata yo kangili ye mutema ata ngana kangili mutema na boyi kolimbisa ye omabe asala nga tuka tosilani tokaboni na kolimbisa te me soki asengi bolimbisa pusa ni pa ya yesu yesu akolimbise mutu wana kokota bokonza likolo ngana korate bokonza likolo mpona nini ngai nazongisi mabe na mabe na boyi kolimbisa ndeko na bozongisi mabe na babe mutu oyo aboyaka kolimbisa basali ye mabe ye akangeli mutu kande elingeli akisa zongisi mabe na babe mutu oyo bafinge ye pe afinge azongisi mabe na babe mutu oyo bayini ye na likambo ayebi te ye pe ayini elingeli akisa zongisi mabe na babe mutu oyo donc tokoloba ke komikatela likambo yo moko te tika nzambe yo moko yo limbisa kaka wana nzambe ako limbisa pe yo to continue verset msoto tanga kembo lokumu ezonga pa ya haleluya toye na mukanda ba romain amen na chapitre 12 amen tokotanga verset 9 to sauter de temps 14 na 9 balobi boye ngai polo nazali koloba na bino bozalaka na bolingo ya solo amen bozongisanaka mabe na mabe te boboyaka makambo nyonso ya mabe bolandaka oyo ya malamu aleluya bozala na bolingo ya solo soki bozala na bolingo ya solo bokozongisa na mabe na mabe te awa polo azolendisa azoloba na bandeko ya lingomba bozongisa na mabe na mabe te bozalaka na bolingo bozongisa na mabe na mabe te bolimbisana awa eza kozanga bolingo yango na bato bazozongisa na mabe na mabe kozanga kolimbisa yango na bato bazozonga na zongisa mabe na mabe yango na bato bazokomikatela likambo bango moko soki totali aleluya soki totali mingi tokorate bokonza likolo ata tosambelaka tosambela tokorate bokonza likolo mpona nini eza mpona nini ezali mpona kozongisa tozozongisa mabe na mabe polo awa azokoloba na biso ndenge wana donc esengeli na biso soki totali mingi na mangomba koyina na ekota bato balimbi koka kolimbisa te bandimi bakokaka lisusu kolimbisa te na kati na eglize omona biso na biso tosambelaka mutu na mutu na raison na ye mbona mutu mpe verse biblike azotanga azokodefendre kose defendre na yango ye moko mutu na mutu ase defendre na verse oyo mutu na mutu adesefendre donc kodesefendre me nde ntango tozosala ngo toyebake suka ya mokolo ezali oyo nkolo yesu masi ya kotunda biso oyebaki verse oyo me obandaki kobeta ngo kara obandaki kose defendre na nani omkote mosusu
Donc moi et toi t'as beaucoup de l'icolo exalité et singeli na biso lilo bayanzambe nde evwanda malobanzambe zapona biso tobongisa to changer to bongola mitema ola zongisa mabe na mabe ata sambela kandenge nini nzamba zomona tika susu mwana na yete esi akoma mutu na masumu donc wana kokota na bokonza likolote ola monike na kangili mutema likuwa salinga mabenga na kolimbi sete eske nzambe kuta ko sepela makamba boye ngana sepela pona nini ngana za mwana nzambe na za musali na nzambe na kolimbi sete me mutu wana nzambe se a limbi sa ye. Lokola se a rekoneta ma be. A senga bo limbi se pa nzambe. Nzamba limbi sa ye. Mutu wana kokota na bokonze likolo. Yo kotika la. Donge sengeli na biso. To limbi sa na kato zongi sa ma be na ma be te. Pona to kota na bokonze likolo. To konsine aleluya. To zali na Romains 12. Amen. Tanga ki 9 sikote ke na 10. Verset 10. Ngai polo na lobi na bino lisusu boye. Bolinga naka na motema moko bino nyoso lokola bandeko. Amen. Botosanaka bino na bino bowela naka eloko moko te. Amen. Bowela naka eloko mosusu te kati na bino. Amen. Towela keloko moko te kati na biso to linga na lokola bandeko. Matei pona kozongisa mabe na mabete. To zongisa mabe na mabete. Ye moko nkolo Yesu mozongisi. Biso to koma kokoma esika yanko. To yeba ke soki ozongisi mabe elingi kola kisake yope. Elingi lakisa yope okoti na kati ya lisumu. Kebo tika la libele lisumu wano zangi bokonza likolo. Mende kwa sali kiyo mabea bongo linde mutema. Akoti na bokonza likolo. Yo rate bokonza likolo. Donki tangu noso tu tolimbi saka. Tiki no Yesu Masiya koya. Tiki no tokolongo na kati na moi na se awa. Ezo senga biso ko limbi saka tangu nyoso tu. Aleluya, toko zongi sa mabena mabete. Mutu azo limbi sa, azongi sa ka mabena mabete. Eza na batu msusu, atambula kane malamu, aza malamu. Aza bie alingi batu, alingi ndeku wana bie alungili bango malamu me batu wana bazo yina ye, bazo lingile malamu te. Alor, mutu wana azongi sa mabete, muzongi si. Eza ye moko nzambe, mokati likambo. Doki to mikate la kama kamute. So kyo mikate li likambo, elinge loba, elinge okabuli li sumu. Doki na mutu asali omabe, na yu mutu zongi si, bino mi balen zela na bino eza kota sata. Bino mi balen zela na bino eza li felo. Bino mi balen zela na bino eza li felo, kolo bate kongana sambi laka. Kolo bate kongana zana rezon. Otika li susu na rezon te. Pona ni bazo pe gisa biso ko zongi sa mabe na mabe. Basali omabe, yope ozongi. Alléluia, tu continues le banzan. 11, tu toujours dans Romains 12, comme dans verset 11. Balbi boye. Ngai polo, na lobi na bino ni susu boye. Bo sala makasi, bo lembate ko sala bolamu. Amen. Bo zongisa mabe na mabete. Amen. Bo zwangwele wana epa ya molimo santo. Yende asunga bino bo sala nkolo na bolamu. Alléluia. Maloba nzambe zolo bila biso clair. Totani tina kombe papa? Na on se toke na 12. Amen. Botiaka mitema epai na nzambe. Amen. Bosambe la ka makase boye. Mm-hmm. Bozala nesengo. Tango nyoso mabe ezwa place te na mitema na biso. Tango nyoso mabe ezwa esika te na mitema na biso esengeli kosambe la ka makasi. To sambe la kamakasi, tangu tozo sambe la tangu, no tozo pusa de paya nzambe. Biso moko na kati na mitema na biso nzambe ako sunga biso, toko zala batu yako limbisa, toko zala batu to bandu zongi sa mabe na mabete. Iyo ye binde kwa sali mabe, oko muna kutu pasi oko regete. Nde kwa za mabe, iloko la yesu wa regetake. Abi papa limbisa bango, ba yebi oyo bazo ko sala te. Amoni bango, soki ba yeba kam. Balinga ki ba sala oyo bazo sala te ya mabe. Donc esenge na biso to limbisa ka tangu nyoso tu ndenge papa limbisa ka biso, ndenge papa limbisa biso. Biso to pusana papa limbisa biso. Alo bana biso nini to zongisa mabe na mabete. Alo soki to zongisi mabe na mabe, elingela kisa to zongi na kati na lisumu. Alo papa na biso ko limbisa biso te.
To continue. Na 14. Amen. Na lobi na bino nisusu boye. Mm. Bobonde la ka minge pa ya nzambe. Amen. Pote, pona batu oye nyonso ya mabe bazali konyoko la bino. Amen. Bosambe la pote, mm. Bango, bosambe la pona bango. Amen. Kasi, bo bwa ke la bango etumbo lisusu te. To lisuma. Amen. Alleluia. Mm. To limbisa ba oyo bazali konyoko la biso, baso luki la biso, mabe. To zongi se la bango ma bete, to luki la to la ki la bango ma bete. Eza na ba te bele, ozo lo ba ke, oya salinga yibo ye, nzambe apesa ye tumbo. O leli, ozo priye, o kili, ozo bondela, nzambe oya salinga yi ma be mogo zongi la ye, e sala yibo ye ma be, alongwa kutu na mukili, asala kutu nini bo ye. Doki ozo lobi la batu ma be, ozo, me, Priyo nozo sala nzamba zo yo kangote. Azo mono zide ya musumu ki ozali banda. Po nzamba za nzambe ya mawa. Ayaki po na batu ya mabeba bongo. La bite mabakota na bokonze ya likolo. Ata mutu ako betu li baku. Asa ili suma. Asa ili suki nini ya sengi. Po na nini shaki juru to tala kabomo inabiso. Tanto priyaka. To pusa na kalibose. Mukolo mubimba. Ezanga wako lekate. To tala kabomo inabiso. Tanto pusa na kapa nzambe. Po ato oyebi nini kiteke. Oyebi na yoto tika ko yiba. O loki na yoto tika ko loka. O sali kindumba to tika kindumba. O muyibi te otika ki muyibi. Maka mabe. O tongi te maka mabe to koko loba. O tika, o zanga to otambu la kapenza musantu. Meta ko to pusa na kato priyaka. Pura ni to tala kabo moi na biso. Hmm? O tika na musumu ki te. Meta ko to pusa na kapai ya nzambe. Pona nini to lobaka. Nzambe na biso alimbi sa biso. Tango mususu, okoko yebate, osala ki mabe moko boy, to bete ki ndeko moko libaku nana yebi si yote, to toko lo ba ndenge nini, libaku eza kate ndeko yebi ya, ndeko moko ta musupi na bisi, ovandi nga biete, ozobi motuti muninga, osali, doki ba ndenge bele toko lo ba, me oyebi te, likambwane boti kaka lisumu, okosala ndenge li, pona nito tala kabomo ina biso, to pusa na katango nuso, nzambe limbi sa biso, oh nous c'est avec les sumo et botaki les sumo na miso non le sambu na ngeza la peto pona nini totala ka bomo na biso tango tozota la ponza mbali mbisa biso suko yo suko zo pusa na liboso nzambe ozo prier ndenge wana eske nzamba ko limbisa yo o mikangeli nzela na yo e pa ya nzambe ponza mbali mbiso to o kangi prier na yo o kangi kokota lola o kangi nzela na yo bokonze likolo ko kwata lo o kangi communication ya prier po rido se katana priere mataka tout droit pa ya nzambe o kangi yango sikoyo moye priere e mata tout droit pa ya nzambe ezate pona nini pona kozongisa mabe na mabe ah wana vyama ndenge anazoyo kila zo tonganga na yinye na katine relation wana penza na salibwe to silani kaka wana penza zande kote wana to silani wana penza donki ah tango zolba to bosili na ye bosili na ye bosili pena nzambe donc sengeli ko bongisa avant que ndeko prier bongisa na ndande ko na yo ata ye muto asali yo mabe ata sokima luka ye bongisa bosila na pona oko mabien pe prier na yo e mata e pa ya nzambe na biso na bomoi alleluia to zali tika na Romains 12 to comme la verset 17 amen amen soki muto asali bino mabe alleluia Bozong sila ye mabete atamuke. Amen. Kasi boluka ko sala makambo ya oya malamu. Amen. Zamba ko sepela nango na misa batu nyonso. Alleluia. Komeka ko sala malamu oyo nzamba ko sepela nango na misa wa batu nyonso. Tudongi to limbisa. Tozongisa mabe na mabete yango kaka ezo kontine. Totangi di resina kombye papa. Tang siko na 18 walbike. Bosala ka nyonso oyo ekoki. Nyonso bokoki, mm-hmm. boza la batu na boboto na batu nyonso. Alleluia. Baninga na ngai ya bolingo, mm-hmm. soki batu basali bino mabe, mm-hmm. bino moko bozo ngisela bango mabe ta mukete. Amen. Kasi boti ke la nzambe, nzela kati la bango tumbu ye moko. Bozo ngisela bango mabe te, boti ke la nzambe nzela akati la bango tumbu ye moko.
Nzambe ayebaka kokabula mutu asali malamu chaque jour ndenge tokendaka misala bato bakendaka misala basalaka bayebi ndenge bafutaka bango ke musala futi bafuti ye ndenge moko nzambe ya malamu akomaka ya mabepe ye moko kaka mozongi si malamu mofuti bato basali malamu to mabe za ye moko nzambe yote komikate la likambu yo moko te to mikate la makambu biso moko te to continue pona tana biso o balobi ke apolo lobi ke pamba te amen e komama boye boyo ka malamu amen nkolo alobi ngai moto na zongi selaka bango mabe to etumbu amen ngai nde moto nakopesa bango etumbo ekokipwa na bango amen pe ekomama lisusu boye soki mongula na yo azali na nzala pesa e biloko ya kolia alia soki azali na posa mai pesa e maya mela pamba te tango ozali kosala bongo nde oyokisi ye soni na miso na epe na miso na nzambe amen. Keba na makambu ya mabe ekwesa yote kasi sala makambo malamu olonga mabe aleluya to sisi verse pona tango na biso to sisi aleluya to sala makambo ya malamu pona to longa na miso ya nzambe me ya mabete to zongisa mabe na mabete lilo banza mezaki claire to sepile ki to tanga e belé ndenge cet esprit me mibiso poto sunga na biso nyoso tu bona ta na biso donc esengeli to katela makambo to mikatela makambo biso mo kote malo banza mezaki claire to tanga bien na bandako oya mikatela ka likambo ye moko azane sikate na bokonzi ya likolo ko limbisa na to limbisa na tango nyoso tu ndeko ko kande kwa kangili okanda yo yebi na yote ndeko ko kanga kanda te ozongi sama bena mabete nde kwa sali yo mabe yo yi omonyango ate sali yo pasi ndenge nini ndeko ko umena nangote longola pasi wana longola ko nyonga ko zongi sama bena mabe msu eza na ko nyonga na ko lobila mutu mabe na ko lobila mutu maloba mabe na ko ko yina mutu obane ko sunga ndeko na yo obane ko pesa ye ta eloko kolia obane ko pesa ye kokabula ye asenge lambo opesi ye ozalaki kobozalaki kosungana bokata kaka relation kaka ndenge wana bosunganaka lisusu te e donki ezali ndenge kolakisa koyine kota na kati bana nzambe kozala ndenge wana te nzambe mpe moya sepeleza te akutu ndeko wana za mungunya na yo te me osali ye ndenge wana bongo mungunya na yo sikoyo mpo balobi na biso mungunya soki azangi ate eloko akolia o mai topesa ye me siko soki ndeko na yo osali ndenge elingi olakisa kanda motu eza na kati bongo mungunya na yo donk tosala ndenge ya bapakanu te bazalaka bapakanu wana te différence esengeli emonana kolimbisana na biso nyonso tu ya biso ife difere ezala tozala te lokola bapakano ke soki tobebani tobebani soki tolingani tolingani no ekozala ndenge wana te antake bana na nzambe nzambe azwa lokumu abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na mashanjoli aza lelo olobi libela libela soki ye te nani susu akosala biso ngolu kaka nzambe na biso moto akosala biso ngolu tozokontinue aleluya nkembo lokumu tozokontinue totanga verse moko totangi verse moko totangi verse moko papa totangi verse moko aleluya 15 totangi na Matthieu 6 14 na 15 totangi na komoleso masiya Matthieu chapitre 6 verse 14 à 15 pamba te nalobi na bino boye soki bolimbisi bato ya mabe oyo basali bino mabe tata na bino mpe na likolo akolimbisa bino na mabe na bino kasi soki bino boboyi kolimbisa bato oyo basali bino mabe tata na bino mpe na likolo akolimbisa bino akolimbisa masumu na bino te to mabe na bino tata muke akolimbisa te nzambe alimbisaka biso na mabe nyonso tu ndeke tolobi mutu nyonso lolenge akeili akei akonfese nzambe alimbisaka ayambi akomi mwana na ye sikoyo totala biso tosuki tolobi ke oyo mpenza nakotikala kolimbisa te mutu asalanga boye nakotikala kolimbisa te tata na mwana bakabwana mwana na mama bakabwana leki na kulutu bakabwana
Kamaradi nani ni bakabwana bakomaka bande ko pia bakabwana ndeko kati na Kristo bakabwana ba vizu banani bakamaradi bako ba batwe belé oyo akake wana penza na kolimbisa te kolimbisa ni kola so bongisi makamunyoso to boyokani me soki to limbisi te li sumunyoso ndeko to lobita to pusa na kapa ya nzambe nzamba limbisa kabiso na mabenyoso tu alobaka te koto vema o polo yo mto zalaki asase penza onyoko langai onyoko la lingomba na kana limbisa yo kuna vema polo mwa ete na kolimbisa te mezambe yemo kwa luki polo kutani na ye pona nyino zonyoko langa kutani na polo pona nyino zonyoko la lingomba na kana polo nzamba kutana kine polo arekonete nzambe alimbisa ki polo akomi mwana na ye ayambie polo azagi suse kela mute me akomi mwana na ye musali na ye kakate suki me mwana na ye akomi nani mwana na ye pe musali na ye oyo aza siko esika ya repo asali musala na ye bie nzamba yambie na bolingo nyonso tu sikoyo totali siko biso siko yaya na yo botama na ye mwana na yo boti ndeko na yo batu nyonso tu bobebana antuka makambo asalanga pena na kolimbisa te ye bo ozoko mikangela nzambe pe na likola kolimbisa te nzambe na likola kolimbisa yo te po nzamba azotala te babe oyo sali wana isojika orekone tro pusa na pana yo tika tako sengi nzambe limbisa nga tika mbala moko bongisa avo pusa na pana nzambo senga priye bongisa na ndeko na yo na nuwana bongisa na mwano bongisa na tatano na mwasi na yo na leki na yo na ndeko no kati na Kristo na paster na yo na mundimi na yo na banani kosote nganda zambo sayi na nzambe ake ndoko sala nga baboy ala kila mabe oya kotuji ne tushe pa mwawe na yini ye yo pe nzamba yini yo nzamba zomo no suzo zasuzo mwawe te nzamba zomo no susu te ozo musali na yete nzamba donki esengeli to bongisa pona toko tana bokonze likolo ko zongisa mabe na mabe te ko mikate la likambu yo moko te to limbisa tango noso kati na moi na se to zana kati na moi na se to limbisaka lelo o limbisi lo limbisa wane pe ezala kapende nga ko mata kondima nengi nzamba tala kabiso o bi nzamba ko permete pe mutu likambu moko bo epe et attala pe kondima na yo et quoi ça la mère et quoi ça la matala pe kondima na yo nzambe wana sibo za ketage po kondima ezalaka ndenge pola zoloba obandina miliki obandina potopoto keida ko mikuwa soki ndi ko buka mikuwa soki ndi nyoso tuko fufu nyoso tu wana do kondima ezalaka ndenge wana pe tango zo mata skalie ozo kende be previ msu eyaka pe kote ya komeka kondima soki lika msu ko ko zala nzambe pa permete ale soki olongi yango nzamba zo matisi yo soki olongi yango te wana eza mabe soki mwana nzambe ozotambola selo Saint Esprit obotama mbotama ya siko ya ba Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi okobanda omata kaka nzambe abanda okologisa yo na nayo na beprevi wana ekofebri yo te mpona ozanga bokonzi ya likolo nono na ekokitisa kondima na yo te no nzambe akolekisa yo noki okolongwa okoloba kaka limbisa bango yesu ntango alobi papa limbisa bango bayebi oyo bazokosala te mone longa pepe semilaki ye yango yesu alonga ezali bolingo sekele eza bolingo na mutu nyonso to esengi na biso tolimbisanaka ntango tozolimbisa surtout awa temi na biso eza kolimbisa te soki ya nini donki mutu asali yo mabe mpo mingi tozwaka raison asali nga mabe na kolimbisa ete nabwaki ye natiki ye tokabwani tosilani antuka ye mpenza donk olinga koto batanga kombo ne bakanisa te donk ozomona ye nga nasali ye mabe te nasali ye malamu malamu nasalila ye ya ebele ye akende kosala nga mabe boye esili tosilani me nzambe azoloba yango te nzambe azokotala biso tolimbisa totala mabe te ke nga nasali ye malamu ye azongisili nga mabe esika kozongisela nga malamu azongisili nga mabe no aza moninga mabe tosilana kaka no tobongisa tolimbisa ndenge papa na biso ya likolo alimbisaka biso tozala ya kokoka
ndenge papa na biso likolo azali akokoka alimbisaka biso ntango nyonso biso pe esengeli na biso tolimbisa okanga na kandala nani mwasi na mobali ata kutu libali etikala lisusu te soki bobongisi bolimbisi boko kozongana ata libali etikala lisusu te bozwa na bino te limbisa dulingi bozala bien na kanda moi na profitaka na kati wana moto alinga kolimbisa te ata lobi naza na kanda na ye te nonono. Donc, ozanango, sengeli ko limbisa, ko efase, ko bosana, ko zongela, bonde ko bolingo, na ndenge, eza ndenge to pusanaka. Dango, soki muto abungi, ale, asali mabe ye moko. Ne tango azongi pa nzamba sengi bo limbisi, nzamba limbisa, komi ko tala ye, moto nasika, na nzambe bakomi ko solola, bakomi ko yokana, bakolingo, ya nzambe vwandi na kati na muto wana, ya tata na mwana. Alléluia. Ndenge Paul ya tata na mwana penza Paul akomi mwana ozaliki mutu mabe ozaliki mubomi asase makambo abane ko sala nzambe azo sala nzambe mabe ye moko ko l'église mais tango ko l'église ye moko nkolo mais tango kolo atali akomi mwana na ye akoma ki mwana ne musali kala te mwana na ye penza oyo babandaki ko solola oyo nzambe abandaki ko salela ye ya mingi elingi la nzambe aefasaki alimbisaki haleluya nzambe azwa lokumu abongi na nkembo abongi na mashanjoli nkembo lokumu ezonga paya nzambe na biso soki ye te nani so mutu akosala biso ngolu mpona toka baloba nzambe maloba nzambe eza malamu mingi oyamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi omipesa okendaka kosambela osambelaka ntango nyonso osalelaka nzambe osalaka bolamu mpona nzambe me awa soki ozongisi mabe na mabe elingelakisa okomi mpe motu susu ya masumu ozongeli masumu mpo mabe na mabe awa donki eza ya bana nzambe te omikangeli porte okokota na bokonzi ya likolo te yo moko moto omikangeli porte kotya teke ye asalaki nga mabe raison eza te okopesa pa ya nzambe pesa no raison epai ya bato mosusu pesa raison ote soki lisu soki liboko esali boyesebi okata na yo yango okota liboko moko na bokonzi ya likolo eske ezali ndenge wana milukila baverseni toluka raison kimela mais pa ya yesu tozwa na esika ya kokimela te tozwa na esika ya kobomba tozwa na esika ya kolukila esika te tokoki kokimela yango te tokoki kobare tokosala tokolukila barezo ezali te. Donc elingi elakisa kozongisa mabe na mabe longola yango mpo kota na bokonzi ya likolo elingi kolakisa ndenge wana longola soki oza nango ozongisa mabe na mabe longola yango mpo kota na bokonzi ya likolo eza na bato baza basalaka na bato mabe te basalaka bato kaka malamu balingili bato malamu me soki mutu wana asali ye mabe ye asali mutu malamu mutu wana asali mabe akozongisela mutu mabe soki prison akokotisa ye soki mabe moko songolo akokanileve ya moto oyo ifuna asali mabe moko asentir mpenza ke ngai nasalaki malamu ye asali ngai mabe nakosali boye mpona mpenza yeba ke asentir ngai donk elingi azongisi mabe na mabe wana mpenza okamikangeli yo moko donk okokota na bokonzi ya likolo te eza na raison tokopesa te epai ya nzambe na biso nzambe apambola moko na moko kembo lokumu ezonga epai ya yawe tobondeli nzambe merci otindaki liloba liloba ekangolaki mesi na liloba oyo otindeli biso nzambe liloba epesa bomoi merci saint esprit simba mitema na bato nyonso tu oyo tokoyoka liloba nzambe topambolama na yango merci maloba na yo seigneur nzambe eza mpona epesa bomoi epesa bomoi mpona moko na moko tolongola oyo nyonso ezali kozongisa mabe na mabe mpona tozwa nzela ya kokota na bokonzi ya likolo mpona tozwa mpe nzela papa na biso alimbisa biso toyeba kolimbisa mpona papa na biso mpe alimbisa biso mpona tokota na bokonzi ya likolo merci saint esprit merci mpona kokamba motei mpona kokambanga kembo lokumu ezonga pa ya yawe na kombo na kristo amen nzambe na biso azwa lokumu eza nzambe nde moto asali biso susu ngolu maloba ya nzambe ezalaka malamu bandeko oyamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi ye nde azali nzela oyo akokoma pa ya papa me kolimbisa kodongi kozongisa mabe na mabe te ndeko asali yo mabe kozongisa mabe na mabe te
Yesu babeta ke babo kleke soi ba yine kie me azongi seki mabe na mabete. Papa limbisa bango ba yebi oyo bazali ko salate. Donki biso pe nakati na moi na se to limbisa. Na ba fami na biso ba fami eza ndenge na lobakata mounyo soto ba fami eza kombie eza kadre. Kote ki tata ya ki koko ya mbali. Kote ya ki tata ya ki koko ya mwasi. Kote ya ya ki fami ya mama ya ki tata. Donki zwa susu kota mobali nyo sote koma kombie soki witi soki kombie donki ndege zaboe ba kamaradi ba nite kukati na Kristo tata na mama mwasi na mobali ba tuwebele donki ifoto limbisa mbabe ko uta wapi donki uti kote nini donki nani na baby so mutema nani na vina yo oya sado yo likambo antuke ememila yo ta msusu na maladi omoni sase ememila na maladi na maladi, mimila wapi maladi. Ozaleki mtu atansyon, to koma mtu atansyon. Ozaleki mtu ya maladi, songolo te mtu pa isesu ginini te, okoma nango. Po na nini okoma nango? Ofungula porte koto zongi sa mabe na mabe. Tango zon nyunga na mutema, nga mtu na sala yebo, nga mtu na mimai na poto, nga mtu na bala ye na mimie na poto, nga mtu na lesa ye, nga mtu na sala boy. Tango ozo lo bandenge wana, ezo salo pasi mwayo lala biye ezalite, ezo bota susi makambwana nyo sozo kanisa, osali esali ne mimi maladi. Elingela kisa, omizongi si mabe, yomoko mabe na mabe, memili yo problemi na nzoto, wane zana kata mwoy na sena nzoto nane nizo nyoko la yo awa. Bongo sikoyo bokonzi ya likolo, omikangeli, okena lifelo, pona mutu wana. Yes, salio mabe, limbisa ye, bo sana, yopo zwanzela ya kokota na bokonza likolo. Nzamba pambula biso nyoso tu, mbala sima erma biso, ekoki, tokuta ni mbala sima nangolo anzambe, wana chao chao chao. Recherchant le fruit de l'esprit bien aimé, se trouve dans Galates 5, si tu veux le connaître, la joie.